Contre India. Donc, voilà dans notre mi-temps. Audience sera notre suspendu. Excusez-moi, Bon, peuple congolais, en tout cas, toi, na choc. Oui, c'était dans Bozar. Comprenez Oui, c'était dans l'audience. Na audience, il y a Koffi Olomide contre Français, ils ont bafundaki. Mais bon, comprenez, biso toi, na choc. Makambo toyoka, toi, na choc. Bon, ba fanatique ya JB boyeba ke Koffi afundi bino deja awa tope bino deja avant vous. Koffi afundi JB ke JB moto alala ba danseuse ekafuta bango te. Afundi mpe Tshilombo alala Koffi JB JB Koffi alobi Koffi alobi ke yo olala Françoise ye ayaki ne kaka mpe yo yo moto obanda makambo olala na ibis ale abi na biso mpe aconfirme biso mpe ke tio baganyaka 2 millions 800 tabai 2 millions 800 abi tio baganya 2 millions 800 par mois. Bamambo yaka ebele, comprenez d'autres émissions. Sikoyo français oyo Koffi akorija bajournaliste, français oyo Koffi alobaka na tribunal ezobima te. Babimisa ye na niongo na niere. Koffi na niere afutaka ndako te, yango babenganaka ye. Atika 6 mois impayé. 6 mois. Tozongi peuple congolais. Oyo sécurité. Ok, bon, tozongi na audience non. En tout cas, tozongi bandeko. Mais français ya Koffi toyoka awa akorija so bato te. Français.